epesamaki lokola etinda na elikia pe litomba ya bosungi bongo kumu ya ekolo Joseph Kabila Kabange moya kwami na moto ya lisanga ya politiki PPRD maye mirakamaki pe etinda maki e moto sami bongo ete ata kolitono ya ntaka ya barabara mokete ekikopesama soko lisanga PPRD ingeli to kati ya mabota pe barabara bakala erakale ye pe etinda moye ya bongo na mwana mboka Louise Munga Mesonzi moye akuitango pe libaku ya boyanganisi pe kosangisa bongo etuluku ya bilenge moye bakui mokano ya boyingela mi okati ya lisanga ya politiki moye PPRD na kobila bongo etinda pe mabanzu etumba Joseph Kabila Kabange na nzela ya motambwisili ya bango Ari Mova Sakani e mosali bongo bokomayelo epa ikani bilenge banso bayanoli bongo na bolati molangi ya mosaka pe bule na ntina ya komia bongo lisanga ya politiki PPRD kati ya bozina ngolisio mosala moye ya kobunda tango iso mpona kopese balabala ya boleki na boingela mi ya bondimisa mi moye mwana mboka Munga Mesonzi akobunda tango iso na elikia botambolisi pe kotombola bongo tango iso lisanga ya politiki moye PPRD okati ya bozina na yango na elikia ya kobatela tango iso mpifo ya mboka bokoti na lopango oyo elingi koloba Bino na Joseph Kabila et comme fara entre ma camarade. Ce qui, au lieu qu'on soit carte oyo, à partir ya minute wana okomi camarade ya Joseph Kabila Kabange. Abedi Mwanza Bobo. Zelandesko biso de ba chauffeur de la bololé. OK, ba mbuje mo wasa misala. Ndio mo la biso wa mais zeleza kitoko ba wasa misala ba kitoko. Ndio egosila. Koza na ngondima. Mais basala rapide. Kona ba mbula nezoya ekubebisa biso pamba. Ba mbanda ku balupangu ebebisa. Nzambo ka sala plus que tout, asa la pena problème plus que tout, après ça va roulage rapidement. Basi samsala oyo po busala so ekuta na mbula awa e pesa mal makasi ego pesa mal ego bebisa wanzela ego bebisa mbouteillage tala katsana nzo mbouteillage molke za bien te asala makasi atika biloko oyo apesa ba roulage presoto ukonta ba roulage wana mbukonta ya ba chinois na apesa rapidement po asisa musala oyo so musala ekuta mbula tsoto sala neni tasi ko bato batamwa makolo osomona batata ba okemba tasi ko ba uti musika kuna Moutage pas bana armée bazoya makolo boye bien été poussé na nzela bato zo rim babela batibe biloko nde mwana bato zo na nzela bakanoma ezate lo ngamne tezali bakosoba a batiki basobi a batiki omoni que bien été basa le plus que tout to remercier la ndenge musala sala mabien nzela ndenge bonga nango boye to remercier makasi to aussi donc ilongo na mingi par le président du Congo azala atika pour libérer bon so lingé de vie sociale ezala kolia na ba prince ezala bien so ezala ngo bien et le ko ba ezala ngo te azala toujours oh mona azala Zani bisonde bato sa na folo pembeni académique de Beaux-Arts. Bisa pe bakonzo na biso keno nde biso toza kantufe par rapport ya baka betida bazana kata baya ko bundisa biso par rapport nde fule tonda bonde fule tonda boyesala bikita esala pe mwa bien mais mpona fule na bongo oyo mais tozoyeba ko encadrer ngo po ekoma pembeni na nzela te misika mituka ezolika mais baya balongola fulu na bango po esala pe bien po bato académique ba etida basiliki bato moki bato tala bana classe bazali awa bazotanga fulu boye so est-ce que mwana na yesu bazotanga na place ya boye ya OCP oh c'est ça malade lelo na lobi nzela ezokangama bato baoleka susu wapi oh isa pasi pona bano bazotanga pasi minene na ba voisin o bavandi pembeni na za voisin fulu mbala mibale yango soki ndenge fulu wana babandaki ebandeli ndenge ezalaki amukolo lelo mbe komi boete
soki biso pe toyebaka fulu wana un jour okoma boye surtout ngai nazoloba boye nandima ngo te po ntango batongi fulu oyo mai batoki epa na ngai bapa wana bazobomisa epa na ngai biloko na bango misala bazobomisa epa na ngai tala lelo ndenge ekomi ngai voisin fulu tifoide ezosila te malaria ezosila te babomi mpe moto akufaki mpe wana akufi wana kaka na fulu wana ezoyebana te baya kolongola fulu soki balongoli fulu Ipasi courant pasi taka tosukola mai na mabulu mai pasi bata régie de ce télévision na likambo na bata SNL po courant pasi mai pasi tosoni okama nyoso ko yako futa bambongo na mabulu ezali pasi papa musala bonde za papa tolembi yango kasi souffrance eza pasi bada Rompenga ba quartier Fidi na babara Kimwenza. Ai kotoka maya libulu tozala ba pompi na mapango. Mai bimaka te. Mai tamsu ba ko bimisela bino par semaine une fois na 1h 2h du matin. Mai zate ndingo somona batu bazotelinga na wana ba bidon mai za pasi. Bamsu ba omata likolo ngomba makala bazokatisa po baluka mai. Na mapango ba pompe ezali. Ebimaka mai te. Tolingi l'état na biso l'état congolais a fongoli na biso ba pompi na biso régie des eaux asala musala na ye po biso ba facture ezo ya tozozwa mai te courant ndenge moko mai ndenge moko siko tokosa ndenge po tozokemba tokomi komela mai ya mabulu ya pompi toyebi jour tomela yango te dia avenir ezo yawa pona kaka baya koluka mai ya mabulu oyo papa na Vous allez na pont ya Kibambi 2 ya quartier Malala commune ya Makala que difficulté tozana ngo na kati ya quartier ya Malala courant ezalaka stable te 2 tomelaka mai ya mabulu régie des eaux abosana biso ya misato tozalaka kutu na nzela te tala pont toza koleka ntango mbula eyaka soki inondation eye pont kutu ekendaka mais na makasi na biso nde tozongisaka kaka pont yango toza kosenga na bakonzi oyo akoki koyokela biso mawa mpo aya kobongisela biso pont courant mpe mai surtout mai parce que l'eau c'est la vie ndenge réside oyo ye moko alobaka yango mais tala biso tango nyonso mai ya mabulu toujours bamite mabumu koswa bankilostom banyama ndenge na ndenge likolo ya mai parce que toza na mboka te toza na kati ya ville de Kinshasa parce que commune ya Makala eza na kati ya province ya Kinshasa posa na nga penze ezalaka na Makala bakonzi baregionne na Makala bakonzi ondire babosa na Makala bamona yango loko eza commune te mais biso babita ya Makala vraiment toregretaka likambo wana mingi babrukumesa Makala nanu bakomaka batambolaka te batambolaka bakartier na bango nyonso mpo bayeba esika nini mabe ezali esika nini malamu ezali neti sikoyo oza na commune Makala na babaki monza na suka alors na Kalamu soki obimi okotala nanu passerelle ya Kalamu oyo ezozokisa bato mikolo nyonso eza malamu te toza chaque fois, pas mitre les langues. Il y a des fois tout le monde a mitre à 4-5. Changer la mouture à Moko, après me sonner qui.
mais mbongo wana na bakonzi oyo batie bango na responsabilité mituko mosala bango nini babanda koya au moins après 2 jours baye badokoti ekei après 2 jours efeke base bakanga oyo awa nyonso komi koya awa eoli kotika boye ce n'est pas bien faut mieux baye bazwi bakei mpo baninga na biso basala mpe awa babanda kosa mpe mwa lifuti na bango parce que so etoni na minute oyo lobi biso balongoli te eza bakobwaka lisusu wapi yango nde fo bacontinue kaka koya après 2 ou 3 jours balokoti ekei mpo baninga bazwa mpe mwa station na bango yango eza nango bien mais baza trop lent na façon baosalela yango mpe eza pena bien te donc neti par rapport terrasse oyo euti likolo na biso ya rikini ekiti oyo ekiti boye donc terrasse akala ezaka bien ezaka mpe mosindo oyo basali sikoyo eza mokuse mai eyaka boye eyaka tellement puissance makasi na oyo eyaka boye fale batia libungo monene awa ndenge ezali kala poso mai eye ekita ekende facile na ndenge basala mokuse oyo mai soko eye boye ya nobeta na bo ebimi ekebata makala kuna baka na problème sérieux dedo osenga fo baluka solution ya kobongisana na place oyo apo bakende bakote mosusu ndenge basali terrasse awa basala yango bien donc virage basala yango trop moke bazwi na colonne oyo colonne moyibi batie virage oyo fo balia naza chauffeur azotika camion kuna bonga tuka basala lent basala mwa presse na mbula ezoya so mbula eye bakoka suta baza bato mo baosala na bango misala na bango mais baza na lenteur en plus soki bazosala bazobebisa nisi ndenge toza boye bana bandeki kosala bakata biso sima courant baso na courant te bazwa batio ya mai bakata en plus misala na bango mpe ezosalama nango mais pas comme tel neti bozali na terrasse na biso ya bien awa ya banina makasi mais bakomotia baterrasse moko oyo baotiana eza kotata makasi te bakuke elemba eza ekoti eden kasi ko basali ebandi ya kobebana. Merci mingi mpona motuna na yo papa journaliste omoni davantage awa bazosala mosala bango très bien mais mosala bango eza na badefo ebele na sens nini ifallait bamona baemplacement oyo mosusu ezalaki déjà na bachambre bapeton armé bon et puis ezalaki libulu makasi mais bango ole bazonga na niveau ya libulu ezalaki ya makasi bamatini nde komata libulu ekomi mokuse bani tobangaka pression ya mai soki olingi mpo arigini bomba mai nango ekitaka awa Merci.